Voilà bandeko. Voilà bandeko, mbote na bino nyonso bato bozali kolanda bongo mama na bino Info Sans Fil TV. Toye lisusu lelo oyo bauti komona ezali bongo ba caprice ya technique. Voilà bandeko, ndenge na bandaki kolobaka, mbote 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 na bino lisusu bandeko oyo nyonso bolandaka animatrice na bino Mama Info Sans Fil TV. Toye lisusu lelo bandeko na ngai, ezali pasi bomoni biso toye boye. Ezalaka na bamoma oyo kaka makambo oyo esalaka soni, makambo oyo epesaka pasi, makambo oyo esisaka biso mayele, yango nde toyaka toujours koloba awa. Bandeko na ngai, tomoni bongo lisolo ya mama na biso oyo azalaki na Congo Brazzaville, mama oyo mobali na ye akufaki, oyo abimaki na Congo Brazzaville. Biso toyokaki lisolo yango mpe esalaki biso mpasi mpe mawa komona mama na biso na motindo wana. Kasi ezalaki bongo na bandeko oyo ya mawa mpe bazwaki ndeko mama mpona kolinga kosalisa ye. Bref, na koloba molai te mpo biso nyonso tomoni yango. Tolandaki bongo epai ya papa na biso mwana kolo lopangu, ndeko Eliezer, oyo na kosenga autorisation, nazwi na kozwa video na ye mpona kotia mwa baimage, bandeko bakoka komona makambo oyo ya bosoni, ya mawa mpe ya nayebi te soki toloba yango nini, oyo bandeko na biso ya théâtre bazali kosala. Bandeko ya théâtre, soki tolobi bandeko ya théâtre, ezali bango nyonso tu te, hein? Bango nyonso te basalaka babuzoba ya bongo, kasi mingimingi mpenza bato oyo bazosala théâtre ya télévision na mboka na biso bakomi plus kosala bamakambo oyo ezali ya buzoba, makambo oyo ezali ya malamu te. Kasi kote ya ndeko wana, ndeko Ester, mama Ester, mama Ester nani, nabosani nkombo, ekoya kaka ndenge tozokoba na émission na biso, mama Ester Ngalasi. Voilà, komona azali bongo, tomoni ndenge tomoni biso nyonso, azali bongo mosali na Nzambe. Mama azali mosali na Nzambe mpe asalaka théâtre na ye epai ya Caleb. Voilà bandeko na ngai, mama azali mosali na Nzambe, asalaka mpe théâtre na ye epai ya papa Caleb. Kasi mama, makambo oyo asali ezali ya bosoni mpe mawa, o makambo oyo tozali koboya, tozali kolinga yango mingi te na kati ya communauté na biso congolaise, mpo biloko ya bongo ekomi mpenza ebele. Bamama ebele bakomi kaka kota ba ONG oyo biso tosokipaka na bamama veuve, tosokipaka na baorphelin, tosokipaka na etc etc. Kasi ezali bongo mpona kaka libumbu na bango moko nde bazali kosala makambo wana, kaka ndenge moko na badéputé na biso ya Congo, ndenge moko na baministre na biso, ndenge moko na bamikonzi na biso nyonso, badirecteur na baentreprise. Bango nyonso wana bazali obele molongo moko, kaka kolelelaka na nkombo ya baveuve, na nkombo ya population, na nkombo ya baorphelin, na nkombo ya bato ya pasi, na nkombo ya bato ya mawa. Bango bakomi kaka kozwaka badon, kozwaka biloko mpona kobimbisa mabumu na bango. Babosani ete bazali kosenga yango na nkombo ya bana mboka. Bandeko na ngai, ezali mpasi mpe mawa komona bato oyo ya motindo oyo. Bazali bongo ebele na kati ya société na biso congolaise. Bazali bongo ebele. Biso nyonso tolandaki na bokebi lisolo ya mama wana oyo autaki na Congo Brazzaville. Azali ndeko na biso congolaise ya RDC, mais kasi ye abalaki na Congo Brazza, na ndenge mobali akufaki ye, ndenge ayaki nzela nzela ti koluka moyen ti ayaki kokoma na mboka na biso, mpe bayambaki ye, toboyi te, bayambaki ye na bandeko, basalisaki ye. Kasi ndeko mwasi, okamati ndeko na yo, osalisi ye, mais nsima obaluki. Nzoki ezali bastratégie na bino mpo na ndenge ya kovimbisa mabumu na bino. Sans plus tarder, nazotia nanu élément oyo tozwaki epai ya papa na biso ndeko Elezer. Ye nde mpenza moto afungoli biso miso na likambo wana, pamba te abengaki ndeko Elezer, alobi bien, abengaki ndeko Caleb mpo akoka kopesa ye, akoka kosolola na motu na ye mpo akoka koyeba au juste likambo yango ezali ndenge nini. Kasi ndeko Elezer, ndeko Caleb atikalaki kobenga ndeko Elezer te. Yango wana mpenza ndeko Elezer abwaki émission yango na nzela ya singa, na nzela ya télévision, na nzela ya YouTube, mpo bandeko nyonso bakoka komona nini mpenza ezali koleka. Ezali kaka pasi mpe mawa kozala na bato ya modèle boye. Kozela tokoka koyoka ndenge nini ezalaki koleka. En Angleterre, azalaki na posa asolola na ye parce que azalaki na lisungi moko boye mpo na ye. J'ai lancé l'appel. Lobi, mama Angele Mwanza aye na bureau na nga. Angele Mwanza. Sikoyo na suka, ntango napesi ye oyo azalaki koluka ye, basilisi, parce que on a appelé par vidéo. Ye nde ayebaki mama Angele Mwanza eza ye. Oui, bosolola makambo na bino, tosala ndenge nini? Nalobi bozwa na banimero, soki eloko nini yango olingi opesa ye, bopesaka mpona nga naza na posa ya kokota na kati. Mais cette dame nous a fait des révélations. Lingi boyoka mwa moke histoire. Bato oyo bomonaka lokola ere moko aza na mawa, c'est contre que moto aprofite na misère ya bato mpona kose faire de la Bolimbisi bandeko, émission ezali bongo na publicité mpo ezali émission ya YouTube. Bandeko, toleka pub. Ntango outi Braza, ozali kovanda na ntango ebana. Mama Jacqueline, moto oyo akabaka ngai etonga na mobali ya kote kuna soki. Mama Jaki azala nani na yo, ndeko na yo? Ezali kaka Zaïrois ya ndenge oyo. Biso toza Bakongolais, tolongwa Bazaïrois. Bazalaka kuna maintenant. Yo oza Brazavilloise? Non, nga nazi mosombi moto akabi. Mosombi moto akabisa kabisa wa. Nazi na famille mwana mboka. Mais pasteur Kakenda azali awa, aza mpe mosombi mwana mboka, oyebi yango te? Oh, nga nalongoli ngo. Mais pasteur Kakenda, oyokaka kombo na ye te? Kankenza Bwanambo. Yo soda moto ya olobi ya famille. Kombo na biso ndenge mwana mboka ba biso. Babala ye na kati na quartier nini? Ndoke Braza, Lingala tozilongwe, siko olobaka Kisoni. Siko mpona nini ozongaka bino? Nauti, mobali na nga akufi awa, nde naye koye, naoyeba même pas moto, naoyeba même pas moto ni wana epai longa na ya kosala très bien. Naluka mpa moto akosala nga eloko moko na kokendaka mboka ni mama Jacqueline ayebi na nga. Ntango ayi kovanda na mobali na ye, bakomoderange kuna. Donc voilà bandeko, mama na biso azalaki na Kabinda, babalaki ye na Congo Brazzaville, ye ekende Congo Brazza. Ntango suka mobali na akufi, azongi na Congo na biso, ayebaki lisusu motu ata moko te. Bandeko, tolanda. Nayi komona bongo na ngai na mama Jacques. Mama Jacques alongoli nga wana kaka ntango atindeli na ndako mosusu. Maintenant na ndako wana kaka atiaka ngi, alaki ndako ya monoko na ye akufaka. Maintenant ni wana naye mama ye abi te lokola nazalaki komonaka mama pasteur, nazalaki na nzela kosalaka bathéâtre bien, ezwakaka mpe numéro na ye na tele. Na bino tobeka nani mama oyo boye toloba nde likambo. Ye wana aye kobengisa ye aye koyamba nga. Moi alobi ngai alobi na nga sinon eko lundi elaka vendredi elaka vendredi le 13 alobi na nga sinon dimanche tokokota no na tele epai oyo nga nakobimisa emission na nga na tele bato bakotia ba mbongo ebele okosepela kolongola mpasi wana. Ape naye kondima na nga naye kozwa ti deux basi na okutu awa naye kozwa bana eleki na tele na chaine ya Vainqueur eleki na tele wana afinga parole mpe wana na lobi bato bakomobenga bakobenga bakobenga eyi kozonga le 16 lundi nde napesi na bana nga oka ape boye ndika bakoloba te ti ya sika ya kovanda na kati bakosala ba non wana to abi 15 ans 16 ans ali deja civile akovanda na kati nasala boni tobengisa moko tokende tovanda naye nde nazali kokende kende wana nalobi na ye alobi na problème nde te boya tovanda awa donc ali eza condition oke kovanda epa na Epa na ye. Epa mama na sayo. Epa mama na. Mama Esther Malasi. Mwasi ya pasteur Ngalasi. Ye aza pasteur. Mama wana. Asalaka théâtre. Ye wana toyei kovanda alobi na ngai abi condition moko na kotia yo awa boye okopia moto olinga telefone no te ozali mopaya makambo tu ekozala kaka na telefone na nga nasini kosala nde mama Rachel abengisi abengisanga mpe kaka. Bandeko, bomona nanu place mabe ebandaki dejà. Tango yo oyambi ndeko na ndaku na yo olobi que osalisa ndeko wana sikoyo ekomi que ndeko wana apesa ata mutu moko te numero ya telephone na ye makambo nyonso ebanda koleka kaka epai na yo deja mabe ezomonana mabe ebandi na place wana yo ozwi ndeko ata soki ndeko apesi numero ya telefone na ye epai ya moto ekosala nini eza problème nini? Ezali te que ba appel na ye nyonso makambo na nyonso oyo bato baoyo mpe bakolinga ba aide ye na ndenge mike mike fo bapasaka kaka par yo non ezalaka te soki yo olobi osalisa moto soki baye bapesa mbongo epai ya moto wana ye moko kolo likambo eza problème te ye mpe aye wana aye te mpo azwa bambongo wana alia yango asakana na yango asala na yango baambiance banini non eza mpo aluka moyen akoka kosorganize mpo na koluka moyen ya kovivre ye na bana na ye. Mais yo sikoyo dejà osi okati olobi ke non numero ya telephone na yo kopesa epa mutu te dejà mabe esi ebandaki na place wa bandeko tolanda. Moto soki abengisi ngai ye atie video atindi video na kopoze mpena moto wana moto wana akoloba na nga bon nayebi na mbongo mpena kotia 600 $ osala na nini na kopia yo boni ye akozwa telefone arepondre moto wana sinon nga nakopesa bacoordonne na nga okopia nga mbongo wana nakopia yo moto mosusu mpe akoya wana aye nga moto ndeko na nga aye na poto alandaki video wana atingi nga na pia 200 $ oke poakatata to mbongo wana mpe ya na mokapo bato bana poto bakotinda bafami na bango balia na mbongo awa kotianga soki asungisi ngai nasuki na se wana epai ya bana motongo otali. Ni wana ntango nga na kosunga wana ntango ntango kotonda oyo nakuti bakokozete na motongo akopresente nga chinois mangel moto oyo ayi kotala yo ayi yo bongo tokoze moto na afinga heureusement asilisi mbongo afinga mapase mapase bino kopia nga te ya njeli nga na kozwa eloko wana nasimbi moto wana komona afinga ya sali meme pas na meme pas na meme moto wana ayebi chinois afinga mangel mbongo asali biloko afinga ndeko ndeko afingi na poto nde wana ya kili oyo bakokoma na reception avant ciyanga alobi nanga pianga biloko wana ngai na ngejela na bino. Voilà bandeko, soki moto apesi mbongo na maboko ya mama Angèle, ntango moto wana akokende, mama Esther Ngalisa. Ngalasi, mama Esther Ngalasi, soki moto wana apesi mokongo akei, mama Esther asengi mbongo wana, pesa yango na maboko na nga mpo ngai nde nazali gerante na bino. Bandeko, bino moko bolanda, mabe ezali deja, mabe ebandaki ntango ba numero ya telefone, mabe ekomi, ezokoba kaka, ekomi lisusu ntango azosenga mama Angel apesa mbongo wana na maboko na ye, yo na misu ya bato, devant la caméra, mais devant caméra, yo olobi bapesa mbongo epai ya mama, bapesi ye mbongo, ye azwi yango. So ntango bato bakokende, yo orécupérer yango. Mabe makasi, mabe makasi, mabe makasi, bandeko, mabe makasi mpenza. Ou soit ozwi yango na misu ya motu wana, olobi ke ngai nazali gérante na ye, nakogérer nyonso, ntina ndenge na kolukela bango ndako, ntina ndenge na kosala makambo nyonso. Mais non, yo ozwi yango na miso ya bato, olobi bango bozwa caméra, bazwi caméra, batie, opesi mbongo epai ya mama mpoyo likambo. Alors ntango bato bakokende, yo baluki, obi pesa mbongo wana mpo ngai nde gérante, ezalaka te. O boni boye? Eh Seigneur, Nzambe alobi. Okokoma na machine seulement, mama moko ayi kobengela ye, apesi ye 3000 dollars, alobi na ye 3000 dollars oyo boye okozwela mama Angele ndako, garantie ya 12 mois, 280 dollars, ozwela bango. Après nakopesa mama, papi, mama Esther, eyo ozalaki ntango bapesaki? Non, biso to, parce que azalaki na succès te. Bapima babengisaki ye, non, babengisi ye kuna, ye akeya bana nga, bana nga boya, baboya Nzambe, Nzambe tima bamoni bino baza na bénédiction na ye nga bénédiction nakotika bino, bomata, bomata. Abi bana na nga komona komela na kotoka mbano boye, donc nazwi surprise moko makasi mingi na mingi. Abi non, yaki na mama moko, mama Judith, mama wana akosalaka na Bretagne, mama wana azwi 3000 dollars mpona zwela bino ndako ya 12 mois ya garantie 250 par mois, nakopesa bino nyonso na mbongo te, akopesa so 500 dollars po soki oso ozwi ndako, akotia 500 dollars okokoma na commerce. En même temps azwi mbongo nasomba bino bambeto ebele mpenza ya moke mpona bana mibali na chambre, eza monene na salon. Azwi mbongo, biloko tout, congélateur, frigo, nasala tu wana aba kovisiteke bino ebengangani epenza dépense. Tovandi, ekomi lelo, ndako yango tokozwaka te, tokozwa ndako yango te. Ndako ya azwaki moto atimaki na mpasi na ye wana mitaso ya demande ke mwana mokolo lopango wana ti apia biso tolala wana. Ezoyi komona ati mama kosala, tokomona kaka boye ndenge mama Michel, ndenge ya bibo kokende na salon na kozwa ndako. Na ngai ngai oza kozwa chambre, chambre moko ya ngai, chambre moko na bana no ya basi mibale, chambre moko ya bamobili, nafanda mpona éduquer bana na ye. Navandi lisusu, natali mpe bien, kotinga, namoni Seigneur alobi nakokenda bino wana te, bokokendisa na salon. Maintenant salon wana yangi mwana oyo bana basi oyo bazalaka na ye wana, moko na bango wana bana misato, ni yo salon, nazwa salon, nakende na ndako na kozela biso. Nayoki likambo yango, ntongo etali nga, nabengisi salon mpo nazwa nani, nayeba salon. Après naye kobenga mama, yalaki na 7 heures mokolo mosusu. Ai mama, na raisonne mpona likambo ya salon nga, namoni salon ayi mama ndenge ye avanda bana na ye, na ndenge oka mpe nali na bana na nga, éducation ya bana na biso elelo mpe te moko. Moko te. Nga namoni na 3000 dollars oyo wana na place atinga, nakende na salon, tovanda place moko, lelo problème na bana ekokanga ngai na kati ya 3000, yoka 500 dollars, pesa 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 salon, aluka ndako, okati 500 dollars, ozwi ye, azwi commerce akosala po avanda na bana na ye. Nde idonga nazwi yango wana. Mama alobi te, soki okopanga kokonga nayebi te. Mama, soki oboya komélanger tozala rapport. Abi non, soki oboyi salon, oboyi, nga nayali missionnaire, nali pasteur, prophète, bishop. Nyonso. Aza nyonso. Na évêque, mama na ngai. Hey. Donc ça va, ma fille, je t'aime, nayoki makambo. Apata mokolo wana, donc mama kuma kaka ba réseau ba Ma fille, je t'aime. Wana azoloba na ngai. Alobi na ngai. Aza te, ma fille, je t'aime. Je t'aime, je t'aime beaucoup. Andeti na ndeti mama, moi aussi je t'aime. Donc andeti, sepeli te. Ngaka nazwa fille tokenda. Le 20, après abandi kotinda biso te boluka ndako. Tozwa ndako oyo, oyo te. Tozwa ndako oyo, te, oyo tozwa na ndako. Tozwa oyo te, Seigneur alakisi nga ndako oyo. Hey! Tokende ko, Seigneur alakisi. Yesu e. Tozonga, Seigneur alakisi nga ndako oyo, te, ali biso na ndako. Maintenant namonisa vision na ya dit, tokoluka ndako ata ya 400 dollars. Totindaka ata 50 dollars, emonani elobi ya mbongo aboyi. Oyo Seigneur atindi ndako. Tovandi. Na ntongo mpona kaka boye. Maintenant makambo oyo bakosala wana, bato bazali wana, basele mosusu bazali na nsima na basentinelle, bakosepela na yango te, bakoloba na bamama: omoni, soki okovanda wana, mokolo bakopembisa akosala boye kandi bana koluka toyi koluka ndako na epai okei pe toyi koloba naye, toyi okende kuna. Bandeko, bolimbisi na publicité oyo ezali ok, toleka yango, voilà. Frère atali ndako, alobi ndako oyeyaka bavision na nga osala ntango ntango climatiseur asali boye boye okotala vision oyo vision na Mama na ngai. Otalani na mwana olaki na molimo ate okozela bakolo lopango. Ntango akozela bakolo lopango, le 5 wana ezalaki ya mbongo, batili mikanda. Papa wana asali na contrat de bail, batunakaki nga ndako bokosala kobanda anali mama na komona mokolo malamu natanga ata mwana na ngai ya mokolo ya liboso kombo ati kombo ya Moïse, atia na contrat de bail. Maintenant ntango ye papa yesu mama esala to mama okotika na telefone oyoka makambo nga na komi. Ntango abandi kombo ya Moïse, abi ah, nayoki bino bien te, bosala makambo na sentiment, bosala makambo na sentiment. Nana otendi kombo nini? Bango nga bongo ezinga, ntango bongo ezinga bongo. Kobanga. Kuchina mpona nayoki bongo. Vraiment, oh Seigneur, oh. Vraiment, oh. Wana donc bongo ezwi ngai, nalobi neno mama akochange ni papa na demande toye, alobi na change, alobi change, tia kombo ya Ester Ngaladi. Ni papa nazwi kombo ya mama, azaleli mokanda ya ndako, kombo ye Ester Ngaladi, ni mokolo ndako. Apata le jour wana nazalaki so esengo te. So bamona bandi bongo bandodo akotalisa asha yo osalanga bolinga bolinga te yayebi nkombo na ngai, chaîne na ngai, mai ya miso na nga nini tosali. Ho ho ho. Nakozwa mpe ndako na ntina. Yesu. Nakosaki oke na yo bazalaki na poto amona yo ekosolola me nalingi natuna eloko moko: makambo oyo ozoloba, parce que ozoloba yango liboso ya kamera. Très important. Ozokosela kombo na ye mama yokosela ye makambo te, parce que il faut pas motu oyo abatela yo, moto abomba yo na ndako na ye, asali yo bolamu, yo ya kobalukela ye, ye kobanda kokosela ye makambo ndenge okoya. Nakokosa te, Nzambe akoyoka. Amen. Eloko nini esalisi tokoma nde bongo na ndenge mabe ya nini toboto ndako ata oti kombo na yo papa eza. Ndako yango ya kokutela eza na ndako ya basombeli. Te. Na contrat ati. Toboyi te, okota te kombo na esala eloko te. Mais ah, tipa ata sante na biso kolala. Eh papa, ata kaka kolala okosomba biso ata mwa musa boye te tolalaka nango. Ndako yango bando ozwi biso même pas rideau. Même pas rideau. Osombi biso congélateur, congélateur yango tozwa yango mabisi te. Bokotia mai na ntongo lelo ti lobi omona yango kaka osimbi mwa moke moke boye kosala même pas. Soki asombi biso ata mwa mousse, ati biso ata mwa basito ya oyo ya oyo na plastique oyo wana ya kitoko ovanda quand même. Papa oyakaki na ndako lobi omonaka te ndako te. Papa amonaki ayakaki na ndako lobi. Ayakaki na ndako lobi. Ayakaki. Ayakaki. Tokolala na se ya bongo. Maintenant, apie ngai $500, alobi na nga boye $500 oyo nga nakotia yo, tokokabwana na nga na yo, okoyaka kotala nga kaka soki okwaka nga bilamba, soki okwaka nga bilamba te, donc okoki kolia te. Soki okosala donc kosukola bilamba, asukola ye bilamba. Akomi te mwana mosala na ye. Maintenant kaka bato baza na se wana basantiya nde na moko alaka pembeni na ye, mama na linga biso aya kopesa ye conseil. Namoni mama makambo oyo ndenge bali na mama Angèle ekende na bien, poso ekei na bien te eyebisi na douce na ya bato balingaka yo te, ekende so okoki koprofite mama Angèle bobo abebisa reputation na yo. Malamu osalaka bien. Ah mama moko mosusu alobi biso boko longola na kotinda bino na kitoko. Kaka mama wana mwana mwasi ya mama biso te mama so obimi bango na biso famille na yo mpe eyali kuna oyokanaka na famille te na misango ntango bakomona ti mama Angela awuti epai ekozala susu mabe tika bango bala kaka toboyi te mama otinda oti kombo na yo toboyi te mokolo kolingi obengisa biso obengisi biso tokomi bafate mais ata kama moso oevido tozwi kaka na congélateur ya théâtre bakala ale tosuki kaka na $500 oyo wana mpe mpe nazwakaki yango, nalobi nga na kosimba yango te, nabongisi yango nakobombaka mbongo boye ti mokolo oyo ye akokanisa biso malamu. So tolobi nani papa depense oyo asali meme na ndako papa ndeko nga nakokota yango na biso te ya nini po ndako ya likombo te depense oyo asali biso depuis le 16 novembre eloko tout meme bebe oya kosomba mwana nga asuka papa nayaka na carnet soki ati mwana nga 500 te na carnet wana na koli na sali atiakaki ani na 500 francs. Bato nini bayebi makambo na ye? Bato nini bayebi makambo na ye oyo te bayebi mama ye? Oyo bayebi mama Esther. Eh, bango bayebi mama Esther. Ba témoin oyo bayebi mama Esther bayebi mpe ye. Eza ba témoin. Bayebi kaka bato bayebi kaka lopango wana, ba sentinelle wana bayali wana na ba sere oyo bayali na nsima. Bango bali kolala na nzela na nsima. Porte na bango na ndenge ya nsima na te. Ni bayebi ba sentinelle mpe bayali wana bayebi. Mais mwasi ya papa, toyebana papa boni. Mwasi ya papa akenda koluka nga kuna. Ntango ye akoluka nga kuna mpo amona nga na ndenge nasalaki quelque chose, asalisi akuta na mwa pase. Ba sentinelle ndeko ya mwasi ya papa asalaki quelque chose. Na suite, namoni kaka telefone moko esone. Oyo nani abengi nga mpona makambo obebisa te. Soki ayaka nimero azalaka bien, ok. Nini aye koyamba? Ana yanda nayambaki bien, nabi oui maman, s'il te plaît, nangaki eh maman Angèle, nabi nani nakoyeba, otabi non. Batu na bongo te lobaka na zero no one. Donc mwasi papa ntango akei kuna kotala biso, akutani na ye. Alobi na ye chinois nde nali awa, nali na mbongo moko batindi na Canada mpona bia natia mama Angèle. Natia mama Angèle. A répondre na mwasi ya papa, alobi no mama Angèle alaka nkora ya pepi Seigneur apima na lusante mpona nalakisa place oyo mama Angèle akovanda. So bato batiaki témoignage ya makambo tu wana ezalaki na nde bakonte na mwasi ya papa. Papa, ngai naza na nimero ya kale, nayebi mama wana na nimero ya kale naza na nakobenga kale avant ya kolekisa elema oyo. Nanga Caleb, natuna ye, comme ça nazwa mwa version avant ya Ça va? Eloko tokosala eza ya te. Ah, yo esi kokoma te, otanga te, bokolobaka outi kaka na Brazza. Koma kombo na yo wana na ya mama na yo. Yo mpe oza mosomi, yo oza Brazzaville. Hein? C'est compris. Avant naleki, nalobi na bango J'ai appelé Caleb. Qui m'entend? Oyo ye nde president ya troupe theatrale na ye oyo balobi ke mama wana asalaka. Alobi nazobenga ye bongo nakozongela ye. Azongi na ye. J'étais obligé, je suis obligé ya kolekisa element wana. Pona nini nalekisi element wana? Voilà bandeko. Voilà bandeko, nakanisi biso nyonso toyoki yango mpenza na bokebi ndenge mama aexplike ndenge nini ye akutanaki na ndeko Esther Ngalasi na ndenge amemaki ye na ndako na ye, ndenge akendeki kovanda na ndako na ye, balekaki na emission, bato ya mawa mpe bakomaki kofuta kotinda mwa bambongo, kasi komona mabe ya liboso ezalaki nanu ntango mama ye Esther ayebisi ye ke non, kotia kopesa numero na yo ya telefone te epai ya bato, deja ezalaki mabe. Deuxièmement, ntango bato bazoya kopesa ye bambongo, akoyebisa bango bofilme, bazwi bavideo, makambo nyonso etu, bapesi mbongo epai ya ye mama Angele. Ntango bato yango bakokende, alors mama Esther arécupere mbongo wana. Deja ezalaki babuli moko ya mabe. Nayebi te soki bino vraiment bato ya mokili oyo boza na mitema na bino ekoma ya banzoku, mitema ya bakoba, mitema ya baserpent, Mpona soki yo olingi kosalisa mutu, obandi bien, ozwi idée ya kosalisa mutu, mais ntango omona baretombées ekomi koya, ekomi mbongo wana ekomi ya yo, eza malamu te, eza malamu makasi, eza vraiment mabe makasi. Po bino bokomi, soki omoni lisolo ya mutu moko boye esali yo mpasi, obi lisolo oyo nde place nga na kolela yango oyo mpenza, place nde na kovwama yango oyo na lisolo oyo, yango wana ozwaki mama wana, mpo oyebi ntango bato bakoyoka ye mawa, bakobanda kosunga ye, yo okobanda kobénéficier na bambongo wana bato bakobanda kotindela ye. Yango bozozwa baproblème ebele na bafoyer na bino, yango bozozwa baproblème ebele na bavie na bino, mpo babiloko ya bato ya mawa, biloko ya bato ya mawa, ndenge nini yo koki kokende kozwa yango ekoma ya yo? Ozwaki motu mpo osalisa ye, eno okomisa ye mwana mosala na yo. Quelle audace! Ozoyebisa ye mpe ye soki alingi koya kotala yo, il faut aya kaka mokolo ya kosukola yo bilamba na yo. Mais yo ozalaki na bana misato basukola yango bilamba, yo moko wana oyebi nde banikaka bilamba te. Biso tonika bilamba na maboko na Kinshasa. Est-ce yo oza nani? Mama Esther soki Ngalasi, oza mpe pasteur te, bokomi kobatama yo moko kaka pasteur, yo moko kaka prophète, yo moko kaka osololaka na Nzambe, yo moko kaka archibishop soki nani, soki bishop soki nani. Mais bagrade wana nyonso, bamo wana nyonso euti wapi? Kaka mpona koescroquer bato. Bozosala biloko wana oyo mosali na Nzambe oyo boye mpona koescroquer bana na Nzambe. O chaîne na ngai, nini na ngai, boyeboye ya ngai. Alors bosali bachaîne wana na baémission wana mpona ntango bato bakoyokaka mawa, bapesaka babiloko, bino bozwaka yango, bokendaka koutilisaka yango mpona babesoin na bino, eno mpona bato oyo bino bozotia wana, mpona bato oyo bino bozomemela bato, mpo bato ya mawa batindaka biloko. Nsima soki biso tolobi, bokomi kofinga biso: o bamama ya poto bayataka basoutien lemba, bamama ya poto baza saleté, basukolaka te, baza boye, basali boye, bazongisi boye. Or bino nde bozoluka ke bato bakoma kolobelaka bino. Tolobaki awa makambo ya Coquette, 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 Coquette azwi biloko bato ya bamama veuve. Sikoyo yo lisusu obakisami nani ajouaka epai ya Caleb. Mais nayebisa bino, baprésident batroupe yango, baCaleb, banani, bino nyonso tu wana, avant bozwaka bato mpe ndenge bamakambo oyo ekomi boye sikoyo, avant bozwaka bato, il faut boyebaka au juste vie na ye avant wana asalaki nini, azalaki nini. Il faut bosala mwa enquête mpona bato bozozwa. Soki bokomi kozwa n'importe qui, bozobwaka na théâtre, asala n'importe quoi, yango wana na bakombo na bino ekomi kokende na ndenge ya mabe. Mpona nini tokovanda, soki tovandi, tolamuki kaka bato ya théâtre? Po yo mpe Ester wana oza osalaka théâtre epai ya Caleb, osalaka théâtre epai ya Caleb, donc oza moto ya théâtre. Kipasteur wana eza ya lokuta, bakipasteur na bino ya lokuta mpo na koyiba biloko ya bana mboka Kongo oyo bazali na baproblème. Ntango moto alingi kosalisa moto, yo olobi no, yo oza wana comme yo ocoordonne bilo. Kocoordonne ba makambo eza mabe te, mais coordonne yango na ndenge ya bien. Eh? Yo nde Nzambe akofuta yo. Sikoyo yo okomisi mama wana akoma mwana mosala, akoma yo osukolelaka yo bilamba mikolo nyonso, mais non, bozosala bavie moko boye lokola bato bazovivre na Mars, bozosala bavie lokola bato bazovivre soki nayebi te na wapi, na lune ou quoi. Mais oza na Congo, ozovivre na Congo, boni kozwa bato lokola basujet na yo, lokola baesclave na yo. Baoyo ovandisa na ndako wana neti mwana mwasi oyo olinga opesa mama wana, yo omona wapi ndako wana bazwaki yango mpona mama wana? Eno okende kosangisa na bato mosusu mpo wana okoki kosangisa deux familles na kati ya ndako moko, deux familles, parce que jeune femme wana azalaki mpe na bana na ye. Mpo na nini yo kozwa ye osangisa ye bana na bana ya mama wana? Mama wana awuti deja Braza, awuti deja mboka mosusu, ye na bana nde baza na education mosusu, baza na façon mosusu ya komona makambo. Mais oyo azalaki na yo wana azali moto ya Kinshasa, eh? Soki olingaki vraiment kolukela ye ndako, fale olukela ye mpe ndako oyo ya ye, ata ndako moko ya moke olukeli ye, bolukeli bango mwa bapetite commerce bakoka kosalaka, eh? Bakoka kosala quelque chose mpo bakoka kosan sortir, mpo batika makambo ya kosenga, bakoka koyeba ndenge ya kofutaka bandako na bango. Mais yo olingi osangisa deux familles. Mama raisonne bien, ayebi so moyen ke na bango na wana kuna eza te, sino te aboyi lobi lobi makelele ezala. Mais yo oboyaki mpo ya nini? Ma fille, je t'aime. Mama wana ye aza fille na yo, mama Angèle wana aza fille na yo. Yo na age okoki kobota mama Angèle wana, ma fille, ma fille, ma fille, ndenge bakosaka bino na baeglise bino. Donc bango bazalaka badadi oyo mibali, badadi. Yo sikoyo nani? Mami, mami, eh? Mami ko mami, donc mama na bana nyonso, bana yo kokobota bango boni boye, boni boye. Soki bato balobi boye, bino bato ya poto, bato ya bayoutube ya poto, bolobaka mingi pour rien. Toloba pour rien ndenge nini? Ntango makambo ya mabe ezosalama na mboka, ifo kotelemela yango. Ebandi ndenge nini? Ebandi ndenge mama akoma mwa mosala na yo ya kosukola efo bilamba. Yo yebi nde basukola bilamba te. Somba machine à laver, somba vache machine, koma kosukola bilamba na yo. Ube luka mwana mosala, ozwaka bambongo, luka mwana mosala te na ndako na osopelaka yo babilamba. Ino koutilize bato, moto oyo ozwaki mpo osunga ye, okomi so koutilize ye, ezalaka wapi yango? Bino kipasteur yango ekomisaka bino lolendo boboye. Bokanisaki kozala pasteur eza nini? Moto nyonso akoki kolamuka na ndako na ye, akomi kotanga Bible, abi nga mpe nakomi na nga pasteur, nakomi oteya na ngai, surtout avec appui, aide oyo ya réseaux sociaux, hein? Nakolamuka na ntongo, nakomi kotanga na ngai Bible na ngai na YouTube na ngai obe na Facebook na ngai, nazotanga Bible obe partout na bareseau sociaux nyonso, nakomi otanga Bible na ngai, nazoteyisa bato mateya ya Nzambe. Bino okanisi kaka epesami na bino o Nzambe. Ndako oyo eza na vision na bino te, eh. Ndako oyo eza na vision na bino te, eza vision na ngai. Nalingaka baveni ya boye, nalingaka ela, mais eza na ndako na yo ndenge nini? Yo bato yo oyebi, toyebi ndenge nini baviva te, esika bawuti, okoyebisa bango oyo kuta eza na vision na bino te, oyo eza vision na ngai. Nga moto nalingaka place ya boye, nazomisaka boye. O boniki vantard ezanga ntina boye. Soki ezalaki na vision na yo, mpona nini te yo moko ozwelaki bango, olukaki mbongo na yo, opesaki bango, ozwelaki bango ndako? Mpona nini okende olakisa bango na chaîne na yo mpo bato bayokama, batindela bango? To mosala na bino ekoma yango wana. Soki kutu ngai, ba ONG na bino na baemission na bino wana ya mawa, moto akobanda otiaka so ya 1 franc aza te, moto akobanda opesaka bino so ata 1 franc aza te. Soki ezalaki ngai, baemission na bino wana ya mawa ekotula wana, moto akotia mbongo aza te. Miyibi. Mama wana akoki koleka epai ya papa Eliezer te mpo ya kokosela yo makambo, non. Akoki koleka epai ya ndeko Eliezer te mpo ya kokosela yo makambo. Mais bozala sérieux. Boni bino bato ya théâtre bolingi kaka boye, eh? Bolingi kaka batangaka nkombo na bino heure nyonso. Yo kutu double lisusu. Tolobela bapasteur, tolobeli bapasteur, tolobeli bapasteur, ekomi bato ya bathéâtre nyonso. Ye yo susu na kati na bango mibale, théâtre pasteur, théâtre pasteur, pasteur yango mpe. Place bozokomela bapasteur yango tozoyeba te. Olali olamuki, oyebi wi lokola kipasteur ezopesa makambo mpenza. Il faut nakende kobima mama pasteur Esther Ngalasi. Voilà, Mama pasteur Esther Ngalasi, mpona koliaka bana na bato, mpona komelaka bambongo ya bato. Bato bazoyokela bango mawa, bazotinda bino, bozosala, bozomona yango. Wi, cope na bino, place na bino ya kolela ekomi sikoyo na bato ya mawa. Wana eza na sens te. Il faut bobanga Nzambe. Bino bokanisi Nzambe oyo ya temps ya Anania na Safira esila. Mokolo mosusu bokomona mpenza moko na bino kodinda mpenza, adindi nde bokoyeba ke Nzambe Anania na Safira esila te, ezalaka kaka. Mpo bolekisi na kimoyibi, bolekisi na kilokoso, bolekisi. Bino bato bozoboma mboka wana Congo, ezali bino ya baprophétie na bino ya lokuta. Baprophétie ya lokuta bozopesaka bana mboka Kongo mpona kolalisaka bana mboka Kongo pongi ya babebe, mpo na nsima wana bino boyibaka. Miyibi, boluka baprojet na bino. Baprojet normal ezali, ekoki kokotela yo mbongo sans que ozwa mbongo ya motu, sans que bakoka kociter yo na quelque chose, sans que bakende kociter yo na likambo moko boye. Luka projet ya kitoko, baprojet ezali. Mais bofungola mwa mitu na bino wana, mitu na bino yebaka ndenge osala projet te. Créer projet na oyo yabe, kotisa yango na baorganisme, okozwa mbongo kitoko, okolia na ndenge ya bien. Osali mpe misala na yo na ndenge ya bien, moto okoya olanda nsima aza te. Mais bolingi kaka baprojet eza na nsima bato. Mwana moko boye aza na handicapé kuna, oke kozwa ye, oyaka tokende kosunga yo. Mama, bato aza na problème ne mama wana alukaki mpo osunga ye, mpo oleka na émission na yo osunga ye. Mais yo sikoyo kosunga yango okomisi ye lokola kizengi na yo. Aloba boye yango te: o ngai Nzambe na ngai na alakisi ngai te, o ngai esprit na ngai na elobeli ngai te, o ngai nanu nasololi na Nzambe te. Bino bato bosololaka na Nzambe, mpo nini Nzambe ayebisi bino te mokolo nini Kongo ekobonga? Mpo nini Nzambe ayebisi bino te mokolo nini Kongo ekokoma lokola Afrique du Sud? Mpo nini Nzambe ayebisi bino te mokolo nini Kabila akokufa na Kongo? Mpo nini Nzambe ayebisi bino te mokolo nini Tshisekedi akotonga banzela ya mbula esika kotondisa Kongo? Mpo nini Nzambe ayebisi bino te mokolo nini yo moko kokoma soki ministre, soki mpe nani? Mpo nini Nzambe ayebisi bino te mokolo nini? Mpo Nzambe ayebisaki yo te ke likambo oyo ya mama ya Angele oyo ekobimisa yo na pwasa? Soki Nzambe asololaka na bino na solo, kolakisa bino bavision nyonso, olakisa keba ya mwana nga na likambo ya mama Angele oyo ozosala hypocrisie. Je t'aime, je t'aime, je t'aime ma fille, je t'aime ma fille. Donc osiliki na yo mpo mama Angele aboyaki likambo ya kozwa mwana na yo wana ovandaka nde na ndako. Mais nayebi te bajeune fille yango oyo bakendaka kovandaka na bino na bandako, nayebi te bautaka wapi. Yango bazangi makolo na maboko mpona kokende koluka ta kotonga mo ndako ya manzanza, avanda na bana na ye, asala vie na ye na ndenge ya honnête, une femme honnête. Aluka ta manga, akoma koteka ta manga, ta matembele. Bolingi kokendaka kovandaka esika ya bana basi oyo baza kodendaka denda, bakomisaka bino lokola bana misala. Nde bozomonaki vie na bino ezali bien. Ntango yo ozovanda epai ya moto azozwa yo ndeko mwasi, ntango mosusu boza ne âge moko, azozwa yo ndeko mwasi lokola mwana mosala na ye, lokola azozwa yo lokola mwana mosala na ye. Yo mpe ovandi, omonake osepeli, ozomona ke yo ovandi bien na ndako wana, ovandi bien. Obe ndenge nini, ozosala nini na kati ya ndako wana? Bakomisaka bino bana misala, kende boye, ezongisa boye, esala boye. Mwasi avi na yo na ndenge oyo esengeli eza te. Mwa olia biloko oyo osepeli nango eza te. Mwa olala na heure oyo yo osengeli nango eza te. Mwa osambela na heure oyo yo moko olingi ezali te. Mpona nini ozovanda na ndako ya motu moko boye oyo azozwa lokola mwana ya mosala na ye, mwana bitinda na ye, mwana osalele makambo nyonso? Soki ye alobi i, yo ma oloba oyo eza te, ifoka koloba i. Boni boye ko bajeune fille, bajeune femme? Yo oza mama na bana, okende ovandela moninga na ndako na ye sans problème, sans likambo, kaka mpo ozangi esika ya kovanda. Mais oza na famille te, oza ta na ndeko moko te. Nga nayebiki na Kongo wana bato oyambaka, na Kongo toyambaka bato na bandako, na Kongo to. Bolimbisi bandeko. Na Congo tosalisanaka meme na ba quartier. Tomona na bandako na biso bana quartier babandaki kolala. Tomoni bandeko na biso bazoki kolala mpe epai ya bana quartier. Ezalaki na problème te. Eza na ba place ebele oyo soki osengi na yo bapesa yo, balobi tonga mwa ndako na yo wana, ndako yango obeti matolo koma olala na bana na yo. Tant que Nzambe apesi yo bomoi, mpo na nini te koluka yo moko na ndenge na yo okende omisalisa yo moko? Eza tika oluka esika moto oyo ata mibonga na ye asala na ndenge na ye na escroquerie na ye, kokenda koescroke mbongo ya bato. Ali abongisi ndako, ndako eza kitoko, makambo nyonso bie ye oyebi ngani akovanda na nga kaka awa nasalela ko misala. Ndeko mwasi, oza komikosa. Mpo na nini bakomonela yo? Mpo na nini bakoyokisa yo soni? Yo moto okoki koluka mpe vi lokola ye. Mpo na nini? Mpo na nini? Mpo na nini? Eh? Nalobi mpo na nini? Baquestion ezoyela ngai, mpo na nini, mpo na nini, mpo na nini? Réponse toute eza te. Mama Esther, mama Esther Ngalasi, mbongo ya bato, mbongo nyonso bapesaki mwana mwasi wana, mama ya biso Angèle, zongisela ye yango. Zongisa mama Angèle mbongo wana. Ndako wana yo bapesaki yo mbongo 3000 $ kozwela mama Angèle ndako ya 250 par mois. Yo oke kozwa ndako ya moins cher ya 250 te, ya 150. Me ndeko, oza na mbongo na bango ebele etikali na maboko. Yo ozweli moto ndako, oteli ye mbeto, talala na mabele, me sombela ye mpe mousse, mpo oza na mbongo. Bambongo bapesaki yo nyonso ezali ya congélateur. Okuti koloba te, mpo courant ya Kongo wana ezala na yo ya malonga te. Me ntango yo osombeli, ozweli bango ndako, yo ndako wana ezali ya yo te, mpo mbongo wana bapesaki yango na maboko na yo, na nkombo na yo te. Pardon, so bapesaki na maboko na yo, me bapesaki yango na nkombo na yo te, bapesaki yango mpona mama Angèle. Ebandi ndenge nini? Mama Angèle aloba batia nkombo ya mwana na ye na ndako wana, mpo ezali mpe ndako ya kofutela, ezali ndako te basombi. Yo olobi no, bazosala makambo na sentiment na bango. Mpo na nini batie nkombo ya mwana? Bakende kotia nkombo na yo, me ndako wana ezali ndako bazweli yo. Donc yo ozali prête okende okota mwasi ya présidence, ozwela bango ndako te, bango kuna. Mais entre temps obimisa bango na ndako wana ndenge olobaki. Soki basakani, obimisa bango na ndako wana, otono moto mosusu. Yango wana otiaki nkombo wana ya yo, mpo ezala neti ndako na yo. Yo moto ozofutela ndako wana. Soki olingi lelo ovandisi bango kuna, lobi obengani bango, oyo kotia motu mosusu na ndako, mpo oyo afutaka ndako, mpo moto azali oyo afuta ndako wana. Oyo soki abandi kofuta ndako wana, nde afutelaka mama Angèle, azofutela moto mosusu oyo yo kokende kotia kuna, oyo yo osepelisa, oyo yo omonelaka, osepeli na yo okende kotia na ndako wana. Ndeko mwasi, kolinga kokoma reine yango ti wapi? Bosi boyokaki reine Elizabeth asalaka makambo ya bongo? Kolinga kokoma mokonzi yango ti wapi? Tozoluka kobimisa ba anti-valeur nyonso na mboka, bino bozobakisa, bozokota na kati ya ba anti-valeur. Ndeko, tala, zongisa mbongo na bango, kende koyebisa mutu kolo ndako wana bochange lisusu contrat de bail, bozongisa nkombo ya mama wana ndenge alingaki batia nkombo ya mwana na ye na contrat de bail, batia nkombo ya mwana na ye, mpo ndako wana bango nde bakokoma kose débrouiller. Lobilobi bakovanda kaka bongo te, il faut baluka mwa quelque chose oyo bakobanda kosala. Soki akomi kosala eloko, ye moko ozwa responsabilité kofuta ndako na ye. Garantie wana eza kaka ke Nzambe asungi moto afutela ye ndako, afutela ye garantie ya ndako. Ntango ye akoma kose débrouiller, akomi kofuta ndako na ye na bana na ye, bakomi kovivre na ndako wana, ekomi mpo na vie na bango. Yo change sikoyo kombo. Soki bango sikoyo bazofuta bango ndako te, soki mpe kolo ndako wana aboyi na ye, moto atina ye bazwela ye ndako, soki abe akofuta lisusu ndako wana te, yo okosala nini? Yo moto obanda ofuta yango na ndenge na yo wana. Na elobeli na yo wana oyo ozoyebisa mama wana, soki asakani okobimisa ye, yo okanisi yo ofuta ndako wana. Ndeko mwasi, soki mama pasteur, soit disant passe-temps, Passe-temps, passe-temps Esther Ngalasi, kende epai ya nkolo ndako, changer contrat wana. Mpe mbongo nyonso yo ozwaki mpona mama, mbongo nyonso ozwaki mpona mama Angèle, kende kozongisela bango, ezali ndako na yo te, ndeko Esther. Sinon te tokokutana lisusu biso na bino. Ndeko Esther, tolobi ya solo, tokokutana lisusu. Tokokutana lisusu mpo mama Esther wana tokotika ye mpe te. Tokotika mama Esther te, tokolanda toujours likambo oyo mpo bino bolekisi bandeko. Bato oyo bozomona wana, bato wana balekisi, balekisi, balekisi. Bolimbisi bandeko na ngai. Vraiment bolimbisi. Nakanisi bandeko na ngai, technique mobulu awa, bolimbisi bandeko. Nakanisi mpenza tosuki ngai na bino wana mpo na lelo, ndenge technique mpe eza kotungisa biso. Bolimbisi bandeko, nakanisi tosuki awa mpo na lelo. Tokokutana lisusu mbala ya nsima. Tosengi ndeko Eliezer mwana kolo lopango bolimbisi mpo na ba image na ye oyo to utiliser na lisolo na biso ya lelo. Alimbisa biso mpenza. D'ailleurs na otindela ye message na WhatsApp na ye. Limbisa biso ndeko Eliezer mpo na lisolo ndenge tozwaki epai na yo. Kasi mama pasteur, mama passe-temps, boza na bino ba pasteur te, boza na bino ba passe-temps. Sala obongisa makambo na mama Angèle, mpo sino te tokocontinue na yo kaka boye, okobosana biso ndeko mama. En tout cas bolimbisi mpona bandeko nyonso. Ezalaki bongo ya bino mama Info Sans Fil TV, votre animatrice. Merci beaucoup mpona bandeko nyonso, tokutani na.